Moto akangisi Denis Lessie, ce n'est pas Alain Ndele. Parce que même ngai moko na kondima jamais Alain Ndele akanga Denis Lessie. Je vais ko se poser na ye. Sutuka babetaki Alain Ndele masasi epai ya Denis Lessie. Donc information na ye apesi eza ya solo. Hein? Information. Mais babeti Alain Ndele masasi. Naye koyoka nini aza na plusieurs dossiers, beaucoup de plaignants. Yango sikoyo totika justice esala mosala na yango. Oyebi basakanaka eloko nyonso, basakana eloko eza sacré te. Chef ya mboka azalaka sacré, azali comme chef coutumier. Article 69 ya constitution oloba azali symbole de la république. Pierrot Luwaka ni député ni sénateur ni quoi, azalaka simple journaliste. Lokola bazotindaka na ba Moïse Katumbi, bakangi ye te, ya sa akimi aza na Zambie, sikoyo akende États-Unis. Ya solo. Pierrot Luwaka azali awa te. Chers abonnés de cleboa.com, très heureuse de vous savoir nombreux branchés connectés en ce net moment. Je tiens avant tout à vous remercier de vous abonner massivement, de commenter et surtout de ne jamais oublier de liker toutes nos vidéos. Et nous, en retour, on sera là pour vous informer, vous divertir à temps réel. Voilà, mesdames et messieurs, je ne serai pas seule aujourd'hui. Mais avant tout, je tiens à remercier Maïlé Dibos, Pichou Mangaya, merci à De La Nation, Tonton Banda, merci également à Deli Bosang et Nassel Papa la Winner, un clin d'œil à Madame Ducœur, la crème de crème, Annie Moussouloukou. Voilà, mesdames et messieurs, comme je l'ai bien annoncé, je ne serai pas seule, je reçois pour vous un homme de Dieu, le prophète John Ngefa. C'est avec lui que nous allons dérouler cette émission. Bonjour, prophète Ngefa. Bonjour, maman Nette, Nzambe apambola yo. Amen, L'honneur et la papa. gloire revient à Dieu, tout ça, Amen. Nzambe, totiki émission na boko na yo, kolo sunga batela. Totiki Congo démocratique na boko na mboka na mopoto. Totiki pe lisusu ba diaspora na boko na yo, pesa bango, soki bango bakozwa, bakopesa biso. Milimo nyonso apelengi do yango tobobo tobwaki mosika ke tosala dokauka. Tika ete yo Nzambe tata na lolo ozala kati na biso. Pesa net, sagesse, science, intelligence à tous les pas na yo. Bondesa na kombo moto mosusu na kombo na tata mpe na mwana na molimo santu. Amen. Amen. Losako prophète Ngefa. Tambola mokili omona makambo. Losako prophète Ngefa. Ezwi moninga koseka te. Losako prophète Ngefa. Lisano la jigo tiki lokama. Losako prophète Ngefa. Mbobila kobotema sanduku. Losako prophète Ngefa. Voilà, merci beaucoup prophète Ngefa. Lelo vraiment na ekoluka parce que moi ma solo ya kobeta ezali tosola mwa makambo ya mboka. Pourquoi pas pe makambo ezoleka na milieu na bino basali ya Nzambe. Mais lelo namoni oza mwa malili malili, oza pena ndenge ozalaka te. Oui, oui, naza mwa malili malili parce que nazwaki mwa sango lelo ya mwa mabe. Basi kokanga prophète Denis Lessie, alors malgré tozobunda tolobaka, mais soki komi na niveau ya boye ekomi mwa mpasi mingi. Voilà, merci beaucoup prophète Ngefa. Kaka ndenge outi koloba awa, tokokota pe na masolo yango mpo tomeka mwa kosola na yo parce que za bato ebele mpe bazobenganga, babe bazo comprendre te nini ezolekana. Mais nakoyebisa vérité. Voilà. Tokoya wana, mais parlons un peu du pays. Tomoni na gouvernement ya chef de l'État bakotisi 1 milliard 600 mille de dollars na caisse ya l'État. Mpona mwa oyo ya avril, omoni yango nde nini? Eza exploit basali? Bon, soki bakosi 1 milliard 600 mille exploit basali, c'est bon. Est-ce que 1 milliard yango peuple aza kosentir yango? C'est ça le problème. Ba 1 milliard 600 mille bakotisi yango, c'est pour eux. Na ba besoin na bango, na ba voyage na bango, na ba jet bazosala, na ba préparation ya Wenge Musica na le 30 juin. Basala misala na bango et peuple. 1 milliard 600 mille bakotisi, bien. Bravo Seigneur. Mais makambo Merci beaucoup. Wenge eza na producteur. Nalobi, Ekoti ah, na compte mama. wana te. Makambo Wenge, Producteur moko azali. Soki omoni mwana soso avi mingi, loba mama azawa. Nous connaissons le Congo, comment ça marche. Hein, maman? Est-ce que 1 milliard 600 mille bazwi yango? Courant eza na Congo, na Kinshasa? 1 milliard 600 mille bapesi yango, hôpital malongo ezali. 1 milliard 600 mille mai ya komela malongo ezali. Hein? Oui, ekoti 1 milliard exploit. Mais peuple akosentir yango ndenge. Nasuki wana. Bon, mpo na yo kasi, soki okopesa idée, bakorepartir yango ndeni po peuple ase retrouve? 1 milliard na 26 province ezali mbongo ya moke, lokola petit gouttelette de l'eau dans l'océan. Faut basala makasi ekota ba 7, ba 10 milliards nde bakopesa ndambu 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 na baprovince mosusu po évolue. Kinshasa bakolongola capitale oyo na Mbandaka obe na Lubumbashi, abenga ville province de Kinshasa. Et Kinshasa, ce n'est pas la République démocratique du Congo. République démocratique du Congo, ça constitue à 26 provinces. Est ce que baprovince mosusu wana, est ce que bato bavivraka to bavivraka te? Point d'interrogation. Voilà, merci beaucoup, prophète John Ngefa. Parlons un peu de l'arrestation de Pierrot Luwara. Nayebi te so Bakangi ye te, ye asa akimi, aza na Zambie, sikoyo akende États-Unis. Ya solo? Pierrot Luwara azali awa te. Omi baPierrot batika bahaine na mboka. Este ezoyinda kuna, solution ezozwama te. Oyo bozoluka na Kinshasa to ailleurs, biso nde tokozala baperdant. Omoni tous les ministres wana bana ba double nationalité, double nationalité, bakopimbwa, bakei babelge, basuisse, banini, biso na bino tokokufa. Pierrot Luwara, quand on parle de Moïse Katumbi, Moïse asalaki na Kabila te, bato moko te. Soki babebaki na Kabila, parce que comportement ya Moïse Katumbi ezali digne te. Azalaki komaka président et pourtant il n'est pas congolais. Hein? Oyebi, basakanaka eloko nyonso, basakana eloko eza sacré te. Chef ya mboka azalaka sacré, ayedi comme chef coutumier. Article 69 ya constitution oloba azali symbole de la République, garant de la nation. Peine capitale, moto azolongola yango, aboli yango, apesi ya grâce, obimi. Hein? Hein? Il faut moto akorespecte quand même. Ata tozoloba, mais toyeba mpe il y a un chef. Pierrot Luwara, ni député, ni sénateur, ni quoi, azalaka simple journaliste. Lokola bazotindaka na baMoïse Katumbi, eloko Pierrot Luwara asala ezali babengaka bango outrage envers les chefs. Ake exil. Ake exil. Sikoyo vie privée na ye, Moïse abimisi ye, aza déjà na mboka mosusu wana oyo ekangami na so Zambie. Vie privée ya chef de l'État, okotela yango mpona nini? Moi, je sais, chef de l'État na mwasi moko kaka, mama nani, Nyakeru, esili. Okota vie ya chef de l'État mpona soki azoi bamiyibi nyonso, atiki bango, etali ye président ye moko na kati élection, ye akosibiri yango, akosala compte na population congolaise. Ye baluwaka wana te, Pierrot te. Bazokosa bango mama mbongo ya mike mike. Exil ya pasi. Oye, bato bakengo bakende exil, bazonga Congo, ye akoka kayu amisala lare moko ya facilité ya bapesi ye awa, bapesi ye, akoka kayu. Tuna bana poto babiso kayu. Mpo na ngai, je condamne biloko wana parce que injurie mokonzi ya mboka. Et puis Bible ezobisa biso, 1 Pierre chapitre 3 verset 9, les injures sont condamnables devant Dieu, devant la population, devant la nation. Eza malamu te, hein? Outrage envers les chefs, blasphème contre les chefs, hein? Hein? Ezali malamu te, malamu te. Lelaki exil forcé, alukaki yango mpo bana fute bambongo, azwa mbongo komi. Voilà, prophète John Ngefa, eza na slogan moko ekomi kolobama mingi mikolo na baréseaux sociaux: "Wenge esangani, bapasteur bapanzani." Wenge esangani, bapasteur bakangani. Wenge eza mokili. Moto akopanza bapasteur baza te. Pasteur soki bapanzani, ezozala système. Tozali na bapasteur et de pasteur. Bamosusu bayei na bascience occulte, bakotisi yango. Pasteur mwana mwasi boye azolinga beta mwasi na sodomie. Mpona sodomie ayoka nini mpo azwa nini? Ozoyoka bapasteur bakoti baformation, bakoti batemple ya baformation na kati ya église. Mpo nini? Bazwa bambongo ebele. Il ya pasteur batikali moke na bonzambe, na souffrance. Tozocontinue lokola bawenge esangani, wenge esangani nani zelaka producteur babeta 30, bakende wenge ezonga bakini na bango. Te, tomoni réconciliation ya bamusicien. Mais nalobi tomoni Koffi Olomide na Wazekwa bazongani, wenge esangani. Babanda lelo, babanda yango lelo. Réconciliation JB Mpiana na Were ebanda lelo? Eza biloko ya kala. Ecclésiaste chapitre 1 verset 10, eloko ya sika eza wana te. Nga kotunanga makambo ya wenge te parce que na participaka nango te. Je m'en fous avec les wenge là. Mpe bokomona nga mokomona na stade, nakei kuna kosala nini? Ozomona, 2 Corinthiens 6 verset 14 à 15, il n'y a pas la relation de ténèbres et la lumière. Et 17 olobi: "Sortez au milieu de vous, séparez-vous." C'est séparez-vous. Naza kuna. Papa, yo oza mosali na Nzambe. Mais wenge yango baporte fozala lokola pasteur Denis Lessie. Eh, pétage Yaza ah siko pétage. Pétage yango ememi na souffrance. Lelo ozalaki koappuyer ye, il souffre seul, oyidaki ye te. Ah, là zoka Denis Lessie bapesa exemple hein, na moto oyo ya bon témoignage. Hein? Bapesa exemple na moto nyonso te oyide ye te. Hein? Hein? Boyide ye te lelo aza pete kuna na kati ya boloko. Hein? Boluki ba vie na bino ekota. Aloba. Hein? Oyebi Galate 6 verset 3, si quelqu'un pense être quelqu'un, s'abuse lui-même. Allez maintenant maboko ya souffrance. Po boyidaki ye te. Ya banda obimisa ba vérité. Makambo eleka na basala Nzambe basala. Vérité asalaka makiona bango ye mpe batika yango. C'est ça quand tu annonces dénonces la vérité. Basalaka yo moko oza na kati na yango osala. Avant bakanga omonaki kaleso batie yango na paipai bapasolo omoni kaleso ebimi siko paipai kaleso ya moto akoma blocage kobima ndenge nini. Tu as vu les images chez Alain Ndele. Hein? Mama, omoni biloko wana nakoki kokɔta na profondeur na makambo wana te, mais il faut tozoluka, il faut avoir un très bon témoignage. Hein? Ekosala malamu mama. Sikoyo papa, mpo na yo nayebi te so ozwi information nani akangisi ye. Bon, omoni 1 Timothée chapitre 3 verset 7 abi un évêque doit avoir un très bon témoignage. Moto akangisi Denis Lessie, ce n'est pas Alain Ndele. Parce que même ngai moko na kondima jamais Alain Ndele akanga Denis Lessie. Je vais ko se poser na ye. Nga Denis Lessie confession moko. Hein? NRC wa tout ça. Yaza président na bino. Ah, oui oui oui, tozaka na ye, donc tout ça réunion moko bato sambisa nga. On s'est parlé avec Denis Lessie. Ya liboso Denis Lessie anga bandi makambo oyo nga na kenda kotala yango to ba invité nga. Naye kosutuka bali deuxième femme. Naye koloba na lendele na bi évêque kobala deuxième femme te na mokanda na Nzambe. Ezokoyebisa biso na Matthieu 19 verset 9. Et soko kamati na Matthieu lisusu 5 verset 35 à 36 elobi moto oyo alingi koboya mwasi il faut arépudier akoma lettre ya divorce. Ya mibale akoboya sauf asali adultère. Soki akolimbisa ye moko. Soki abali mwasi mosusu ya mibale, il commet l'adultère. Ngai natelemelaki mpo na mama Tina. Nalingaki valeur ya mama Tina ebeba te. Nayebaki c'est une grande dame. Mama ya boboto ya bolimaki ya mama makambo makasi, mais mama na ngai nayebi c'est notre mère. Tosuki wana. Tango bakei babetani babetani, naye kobenga Alain Ndele na bi ba dossier mosusu ezali bo il faut stopper yango nani. Denis Mapele na bi président. Tika na makambo era. Tika makambo Alain Ndele. Tika ko répondre bango ba internet oyo bayaka kotia bato mosuku. Ntango mosuku ekoya komona bango te. Ndeko na nga 1 Timothée chapitre 3 verset 7. Un évêque doit avoir un très bon témoignage. Oh, ozosala oyo réputation ezobeba. Benga Alain Ndele. Naye kosutuka babetaki Alain Ndele masasi epai ya Denis Lessie. Donc information na ye apesi eza ya solo. Hein? Information Mais babeti oyo Alain Ndele apesi eza ya masasi, solo. ngai nakokika ndenge abenga président Denis abenga eske ngai yo oyebi ngai navandi na mikolo ebele aza criminel na bi te. Ngai nayebi yo nde kana ya Bon, na. Alain Ndele alobi Denis Lessie abeti ye masasi. Denis Lessie te, atangi kombo ya Denis Lessie te. OK. Faut dire la vérité. Vérité c'est Jésus. Lelo nazalaki na Alain Ndele. Tango basisi bo naluki réconciliation. Nabi alire ezosala. Nabengi Denis Lessie. Tika. Makambo osala Mais tika. papa, meka na ko éclaircir bato bazolanda biso. Kombo Denis Lessie na ndenge batiraki Alain Ndele, eye osala nini na kati? Eza Alain Ndele ye moko mutu asupposaki kaka ki kokola Alain Denis Ndele Lessie. te, zela nayebisa bino. Nabengi Era, nabengi Alain Ndele. Botika. Era na Alain Ndele baza ba pasteur bien. Mais moindre mouvement na yo ekobeba ekokende. Nabengi vienga na yoki. Nabi Alain Ndele dossier ba dossier wana tika. Nabengi Denis abenga nabi président tika Era, tika Alain Ndele. Moto akosibir eza yo. Parce que ba dossier nga na moni. Na ba plaignant nga na moni ba kotisi yango. Nayebi ndenge noko se sortir te. Abengi nga solo na nga nabi yo ndeko na koboma ngai te. Tika na boma Alain Ndele ngai. Oyebi te babetaka Alain Ndele masasi. Abi nayebi te. Omoni video na wana te like ngai bi na moni yango te. Alors nalobi boye nazoluka sika Era na Alain Ndele na yo takutisa bino toboma moto. Ntango na sisi Alain Ndele ayoki. Era ayoki, ye mpe ayoki ligne rouge yango oyo, oh, ligne rouge yango oyo, moto atraverse yango te. Era akomi na Goma, abi vie nayebisaki yo nini, azokosoko kaka bino bokendeke, azosobetanga. Era afungoli sikoyo dossier. Ntango afungoli dossier, effectivement alendele mpasa nini, afungoli badossier nini. Ntango afungoli badossier nini, esili nayoka na butu ke babetaki Alende masasi. Ngai nakei lobi na bino Alendele, nakuti ete akende na parquet. Alendele ntango aye kozonga na biro ne na moi, deux camions moko ya fume ezalaki, moko kuna, moko kuna, ezalaki basase. Ce sont pas des policiers. Po soki bapolicier banga bakɔta na biro ya Ndele, barécupere ye, mpo bakoya na mokanda ya nini, ya leta. Ngai yebisa Alende na bikobima na heure wana te, zonga mwa heure ba 19 heures, bato batala baeta divi bakokata yo, toyebi nde bakomaki boteti awa. Ntango Alendele abimi na bapeti na ye wana, kwaki na bagarde te, akei baleki kitambo, amona même camion mibale wana ezali etelemaki wana, yango wana ezolanda po parafite totalaka te. Alendele afungoli sika waki na jeep, ntango afungoli camion ezolanda na vitesse chasse. Alendele bamati kaka so de moto wana, ntango bakiti pompe essence moko ezali awa, ale alendele akoti na pompe essence wana, ale bakobeta masasi ta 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 ta, ale bana bazalaki bapanzani, etouche camion, ekoti yango, eleki funda na ntongo. Alendele ntango aye abino, aki kofunda na parquet plainte contre Lekoni. Il n'a pas atangi na plainte, ale ezali plainte contre Lekoni. Atangi nkombo ya Denis Lessie te. Faut boloba yango vérité, plainte contre Lekoni, parce que aota liwa, baluka bato wana baosala biloko, parce que nous savons au Congo maintenant awa basase baza ebele, vie ya bato après 6 verset 10 bakipaka yango te. Ntango azosona Denis Lessie mpo napekisa makambo oyo, abi namoni na plusieurs dossier, bakare moko evandi evandi liboso nga, bazozela nga. Nga bifale kovanda, obima te parce que oza na plusieurs dossier. Tosuki wana. Ekomi le lendemain mpo nabenga Alain Ndele na tosolo, nabenga Denis, azondima te, nabenga mpe Alain, azondima te. Akei kuna na kati ya tribunal kopesa plainte inconnu, nde koyeba ete bazwaki Denis Lessie na parquet ya Matete, nde oyo bakangaki ye, bazoreproche na nini, ndenge bato bazofinga Lendele. Lendele azali ni près ni de loin innocent, parce que j'étais avec lui. Nakondima te ke Alendele akangisa Denis Lessie. Tokosuka na batelevizio na babese na bino. Alendele auti liwa, c'est vrai, parce que ngai moko namoni camion ndenge babeti masasi, ndenge ezoki, ndenge eke ozomona. Ça dit maintenant quoi? Totika vérité e triompher. Pourquoi vérité kotriompher? Tokoka juge akobenga ye, akoreproche ye na baacte asali, eplaignant akobima, jamais bafunda. Donc papa, ta yo ndenge oza no? Nayebi te, nayebi moto te, nayebi eloko te. Azokosuwa na ye, nayebi eloko te. Toyoka baplaignant et puis naye koyoka nini, aza na plusieurs dossiers, beaucoup de plaignants. Yango sikoyo totika justice esala mosala na yango. Na article 151 ya constitution ezali indépendant na 220. Nsima ntango baplaignant bakoya, procureur akoreproche ye, nde toyebi baplaignant, tobandi koloba te. Pour le moment, information yango ezalaka likolo likolo, toyebi moto oyo afundi ye te, et puis baplaignant yango toyebi yango te. Nde nakoyebisa bino information ya solo yango wana. Voilà, merci prophète John Gefa. Mpona yo en titre de serviteur de Dieu, ndenge omonaka compétition majabu eye mpona kosangisa to kokabola bana na Nzambe? Majabu ekosangisa, ezokabola bana na Nzambe te. Majabu azosala mosala mpona l'honneur du Christ. Ozomona majabu aye na Psaume 133 verset 1 à 4, aye kosangisa bato ko mafuta ekwaki na mutu na Aron, ezokita na mandefu na ye. Mandefu akaboli bato na nini? Azoprépare troisième édition na ye, akaboli mutu na eloko moko te. Otika majabu tranquille na makambo oyo, aza na mosika te mpe pembeni te, ayebi eloko te. Voilà, prophète John Gefa, eza na motu moko alobaki na tuna yo po mikolo oyo tomoni Jeff Ifonge azosatake na yo makasi, toyebi te so bozowelani. Alobi fo balongola yo titre wana ya serviteur de Dieu ou prophète. Jeff Ifonge bazali bato basimba bakisi epa ya Kofi, bayoka bandoki, batie bolobo. Po soki omoni face na ye, atika koembrouiller bato ko mama. Pourquoi il embrouille les gens comme ça? Est-ce que j'ai fait un serviteur? Serviteur afingaka kofinga, afingaka kofinga, abongoli motema ne, moto abongola motema ezali Dakumuda. Moto abongola motema ezali frère Carlito. Carlito. Hein? Ozo komona? Il attaque tout le monde. Soki j'ai fait na Congo akolanda boloko. Hein? Afinga Frank Moyo Ladja mabe, asima Mike mabe, afinga Mbiye mabe, mais lui il est qui? Diable. Hein? Lui il est qui? Hein? Hein? Lui il est qui? Maintenant c'est la diable, bayebaka moto ya moto ya diable na diable na misala na ye. Oyoki? Ata na elongi noko abisi mibale tutani. Hein? Hein? Loko abisi mibale tuta elongi na ye. Ndoki mwana ya ya 29 ans. Hein? Akenda kosundola ye ana mwana kizengi ya mwana ya 22 ans alekisi ye mbeka na ndako na ye. Hein? Mpote na biso nalongo te kolonga moninga te, fils de diable. Hein? Moto amemaki kuna epa Koffi Olomide ezali nani député de savane. Alinga atia député poison, alinga boma ye, ya député basololaka te. Wana ya mutu. Hein? Tokolanga na Jules Fongi nini? Hein? Eloko ya mabe mabe wana na Rubana, eloko akata na suki na eloko ya mabe mabe oyo Jules Fongi. Kindoki, ndoki moko ya papa magicien ya kala. Hein? Omoni clip nene katonga na makambo ya Nzambe. Hein? Oyo eza ba distraction maman. Omoni ba biloko ya Jules wana kotuna ngai te, eza ba distraction ya pamba. Ce sont les fils de diable. Au Bible ezoyebisa biso na Jean 8 44. Ça sert pas sur les distractions inutiles. Toi, makambo mosusu ozo raisonner. Mboka, mobulu, ba piero, ba bimi, makambo ebele. Tokosala ndenge nini, mboka ezotalama nini. Wenga alingi kobeta, ekoporte bato nini. Aya bato na distraction. Hein? Aza na impact te, akende basala ye chirurgie. Hein? Balongo ye elongi ya bolobo, batie elongi ya moto. Hein? Pe akende na zamba na mbandaka kuna, olia ba mbuma na ba mimboya. Oyoki? Hein? Mais na osanga mama na za antillaise, hein? Ateya mwana na ye wana. Parce que azopesa soin ya famille. Un sorcier tout fait, il ne mérite pas être un serviteur de Dieu. Ape na vision, atia kaka téléphone, batie ba bande kosala biloko na ye wana. Ça sert quoi? Ce sont les distractions inutiles. Hein? Hein? Ce sont les distractions moko inutiles. Hein? Bolobo ya papa bobe bakanga ye batie na jardin, mindele balofuta mbongo batala ye. Mokolo akokata suki wana ba débarder nde akozwa liboma. Hein? Pe aza kala te Nzambe akoboma ye. Nayebi si bino ka- Bino, bino bangala bozosala Non, non, bangala aza bongala bolole. Wana mongala ya bolole ya bakisi ya bondoki ya zoba zoba. Ya tika koma ngefa te. Hein? Bakangi Denis Lessie, akokata mawa. Il n'a pas de pitié des gens, il n'a pas l'amour de Dieu. Galates 5 verset Galates 5 verset 20. Azo fuya Saint-Esprit. Ya asi bakobanga ye bolobo. Hein? Aza ta kitoko Nzambe asala asala kitoko kola train mibale tutani siko sala dégâts wana elongi na yango wana. Voilà, merci beaucoup. Otuna nga ba makambo zoba zoba wana bolobo ya papa wana otomaka zanga tina na ba débarder ya kala kala. Oyo elongo moto na poto mais afandi kwa mpesa lati veste. Alongwa kuna. Tuna nga ba bolobo ya pamba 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 pamba. Voilà, merci Ba beaucoup. débarder wana ba pigme ba choni ba lata na mbandaka. Hein? Voilà, merci beaucoup prophète John Ngefa. Parlons un peu de Ye moto toka fils de diable. Fils de Nzambe ozana. Toka fils de diable. Eza to version fils de diable, fils de diable, fils de Maman, fils de diable akoki ko défendre christianisme. Ndenge Ngefa a prononcaka te. Nakokufa, nakozwa liboma va m'assassiner na butu. Fils de diable. OK, ba mélangeaka Nzambe na diable te. Hein? Ya mwana na bete na epa epa wenge musique. Na bete pa ba Koffi. Hein? Moi je suis le prophète de Papa Wemba. So aki na vie ya ko témoin bino qui suis-je prophète Ngefa. Koffi amona makambo na ye. Na koma epa ya Koffi, na beta prière, Koffi oyo ba sunda na poto. Aosaka na Ngefa te, Ngefa n'importe qui te. Hein? Hein? Ake na chirurgie ba bongisa na zolo ya bolobo wana esala boye, ba tia ye boye. Eloko ya mabe ya pam pamba. Ya kokana mona mama Ngefa. Na papa Barthélemy. Voilà, merci beaucoup prophète John Ngefa. Parlons un peu de Dubaï porte à portier. Mais ibite soki Mama, Dubaï, hein? Oyoki déjà makambo Mama, wana. eza eloko ya kala. Ecclésiaste 1 10 eloko ya sika eza te. J F ngaka na pe na Dubaï. Elle est appelée ba nya basi ti wana zo mona wana. Bolobo. Yo mwa munoko ne koma nya basi tonda na munoko bolobo wana. Ya mwa mwe munoko ko bongisa ngo eza te. Ya saka na ya saka ti. Soka meki na ko démarrer mabe mabe. Oyoki? Oh. Moto abana makambo yango nini? J F ngiti. Koliaka nyei na pulupulu ya basi, tala mbanga ebima te boye. Eza ye no? Ndoki. Aza mpe na eloko te. Wana ndoki ya pamba pamba. Oyo ameki kotuna nga na kodemare mabe. Eh? Na kodemare zoba, molia bipenge ya basi. Aka mpenge ya basi. Basi baliaka mingi. Alia alia yango ta libumu evandi. Ezwi mbanga ete afungoli mbanga. Tala na mbanga jili te, tala nga mbanga. La mbanga ba nye tonda ba ya basi ya Dubai. Libumu epola nyonso nyonso. Biloko ya pampamba yo disle bato bato bana makambo na bango. Ça dit quoi maman? Eloko tout ezali bon vie. Maman, oza mwasi. Non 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 non. Eza fin du monde te, ezali bon vie. Omoni yo, wa mwasi kitoko na niveau nyonso. Merci papa. Hein? Ondimi kotambola makolo. Ke ba mbwa ba coucher na yo. Oyoki? Système yango mpe ezali awa. Ba chien berger ba couchaka ba se basi mingi na Kinshasa. Oza kokanga bango. Oboyi yango oza temps na yo. Temps na soki ebeti, moto akokabola yango te. Nyonso wana ezali nini? 1 Timothée chapitre 6 verset 10. Posa ya mbongo. Balingi bavanda na mama campagne. Balingi bavanda na vie, na ba jeep, na ba influencer. Or que nini? Ba penza bato ya pelengendu oyo babetaka njobi na bambwa. Ako njobi ya mbwa, okolapa. Et puis ce qui est grave, basuka wana te, babandi kosise fumanga na mbwa oyo bakata ngenga te. Na basoi wana kpaka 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 ezokita mbwa mpe azosala mosala na ye. Tokosuka wana. Mibale ebele bana bambanda ya mbwa, mais moko mbanda mbwa okuta na mwasi na ye ndenge akosuasua yo, okoregrete. Mais papa, pourquoi ba milliardaire wana bazosala bongo? Eza parce que baza na ba science ezali non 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 science non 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 science occulte. Soki basala bakamati science na yo mobimba. Soki mobali abeti yo sodomi, mama lelo te après 2 ans komona ba effet na yo. Hein? Ozomona? Soki moninga mobali abeti moninga mobali na sodomi, c'est fini pour lui. Il prend le tout otika l'étiquette. Ozomona, c'est très très dangereux. C'est quoi eloko? Mais est-ce que kolia ba excrément ya mutu? Parce que tomoni bato mosusu balobi non, après bakenda na bango et pas ba médecin, ba nettoyer ba ba organe na bango et puis bazongi na bango normal. Kolia extrême matière fréquente ya moto. Ekosala eloko te. Eloko eza plus poisonné eza masuba. Acide. Oyoki yango? Bakosa ba nettoyer te, batongola kaka esili. Mais yo les excrément moto azwi yo bomoi no mobimba. Obebi na yo. C'est fini, asombi yo na mbongo. Mbongo osombi na combien? Matthieu 7, verset 25 à 26, à quoi sert un homme de gagner tout le monde super dans son âme? Hein? Bana basi bozo kende wana. Bana mibali bakomi ba pede. Bana basi kolesa bato. Babeta ba mibali pe bakesa makambo wana. Nazomona mosusu bafungoli monoko mwasi wana abeti pulu pulu na monoko pu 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 pu. Azomela mpo nazwa nini? Après nettoyer na lolemo na ye. Tomoni ba vidéo. Sikoyo mpo na ozwa nini ata 100 000 200 000 esilaka mama. Hein? Oyebi source na yango? Romains 6, 23, le salut péché c'est la mort. Bakokufa pam pam. Basili kokufa dans les vides parce qu'ils se sont tous sacrifiés. Voilà, merci beaucoup prophète John Ngefa. Eloko nini okoloba na bandeko nyonso bazolanda biso mpona ba élection 2023 oyo ezoya? Ozomona makambo yango ezokende nini? Clair eza te. Clair eza te, mais nazomona neti glissement moko ekosala. Jusqu'alors, basali même enrôlement te. Et soki basali enrôlement na mboka ya 100 millions de personnes, il faut ça 5 ans à 4 ans. Tozo risquer kosala lisusu kaka nini na ba fichier ya kala. Et quand on revient dans le fichier de kala, c'est fraude. Et toyeba ete Kabila moto asalaki na bato na ye bayebi yango, bakobloquer yango. Hein? Pour le moment, totika Nzambe asala mosala na ye, eloko moko malonga ekozala te. Je ne suis pas sûr que 2023 élection ekosala. Eloko nakoyebisa ba peuple congolais yango. Hein? Oyo toreproche Kabila alobi, lelo yango mpe ezozonga. Hein? Hein? Et puis Kabila akende te. Bato na ye bazali bayebi ba système nyonso. Eloko nde malonga ekobima. Point d'interrogation. Voilà, merci beaucoup prophète John Ngefa. Comme na biso na suka ya émission na biso. Merci à tous nos abonnés de cleboa point com, hein. Merci à celui qui était derrière la caméra, Jordi. Merci à Steve Labé. Papa, comme na biso déjà ko chuter, qu'est-ce que les gens peuvent retenir de vous? Ba retenir, hein. Moto kwa bolobo, mole nyei. Hein? Akoki ko s'imposer na kotelema na ngai, ekosimba te. Na chouché ba diaspora. Azela nga na zona Belgique. Hein? Soki bakobenga noko na mbwa te, azela nga na kokende na Angleterre. Je suis le chouchou de diaspora. Soki oke Belgique, obwaka ngunda? Ngai naboka ngunda, nasala ngunda nini? E mama, mais bajournaliste okoa bino bakokende une semaine na Poto, bayei Belgique 2 semaines, bayei. Biso naboka ngunda mpo nasala ngunda nini? Hein? Moi, c'est un homme de Dieu, nakotika mpo na kodéfendre baconférence, nakoteya na mosala ya Nzambe. Hein? Mama moko ayaki association ya badiaspora partout dans le monde, aye kopesa badon awa na baeglise na bamama ya mbongo, bakaboli yango. Nasala ngunda mpona nini? J'aime mon pays. Soki oboka ngunda, me baTshisekedi bazonga awa te. Tshisekedi omwana Poto, me bazonga awa te. Soki oboka ngunda, bakongi ya dondo bazonga awa te. Mboka na etikali mboka na yo. Je reste au Congo, na osamaka motu na Congo. Nakei na ye, nakei na ye, na tina ngunda te. C'est ça que bolobo bakende kuna parce que akendeki soda, soda ekwei, abandi biloko wana. Batika biso na kati ya badistraction. Congo ya na pasi, tozoluka tokosala nini sikoyo mpona kosauver Congo. Oyoki mama oyo alobaki, alobaki, alobaka na bato nyonso kaka ndenge wana. Il injurie tout le monde. Alors ntango yo osala droit de réponse, yo bimi mabe. Nani asomba bolobo te? Ok. Soma nani? Nani asomba bolobo te? Komi bolobo te. Et puis ya ye bama na nga na mama na ngai na papa na ngai, bota biso 10, mama moko, tata moko. Mais ye ana 8 sœurs, mobali ka bo tata, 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 bino na famille ya malédiction. Oyoki? Je te dis bien, aza na sœur moko bote mama moko te, tata, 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 mama naza antiaise. Tata, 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 moto ndenge apesa éducation ya nini? Vali au diable. Colère ya Nzambe, Éphésiens 6 verset 5, c'est là où la colère de Dieu qui tombe sur le fils de la rébellion ezokweya na ye. 5 6, Éphésiens 5 verset 6, colère ya Nzambe ezokweya kati na ye. Voilà, merci beaucoup, prophète John Gefa. Ba dédicace pour te conclure. Dédicace dédicace parce que azolanda makambo na ebele koni koleka. Qu'est-ce qu'on pourrait faire pour sauver notre frère qui est en danger? On atika pasi. Nzambe apambola yo. Tosuka na maloba, tosuka kofutaka masese mpo boma bato te. Awa bomaka moto na 200 $. Bapesi soda aza na 200 $, abomi mutu mobimba 100 $, koata ba 1000 $, ba 2000 $ te. Mais moto aza sacré, hein? Constitution, bamemi article 16 de la Constitution: l'homme est sacré, il doit être protégé par Dieu, par l'État. Si batanga Constitution ya République, ekomi kobetanaka masasi, kofundanaka bato, cela, ce n'est pas catholique. Yango mpasi wana ozovanda, asenga Nzambe, qu'est-ce qu'on pourrait faire? Mais Nzambe nde opesi makambo. Tomoni lesi asengi na bandeko oyo nyonso bazolanda ye, batya ye vraiment na mabondeli. Yo olandaki? Nayebi te so bozwa temps, oui. Hein? Denis Lessie a plusieurs dossiers, mais Nzambe apesa Deutéronome 28 28 28, esprit également batika ye. Hein? C'est ça makambo. Mabondeli, nous refusons. Bata tolukaka makambo, tolukaka mabondeli. Hein? C'est ça le problème. Et puis bino bajournaliste, boyedaka biso te. Faut nous aider, hein? Mais c'est lui-même qui sera akosibiri ye moko, hein? Pas vous autres. Ozo continuer sikoyo na biloko na nga na okota complice wana te, parce que Apollon 6 verset 10, nakosimba makila ya nini te, hein? Nakosimba te. Basamba, toyeba qu'est-ce qu'il y a na compétence ya biso, toyebi eloko nini tokosala mpona tosunga likambo. Que Dieu bénisse le Congo. Voilà, merci beaucoup, prophète John Gefa. Merci à tous nos abonnés de cleboa.com. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Merci à toutes ces personnes, hein, qui se donnent le plaisir de aimer, commenter nos émissions. Vos commentaires, vos suggestions nous aidera bien sûr à nous perfectionner. Merci à Maïli Dibos, Pichu Mongaya. Merci à De la Nation, Tonton Banda. Merci également à Karine Kabea, maman présidente. Merci à toi, Abigail Mumbouya, je te fais de gros bisous. Merci à tous nos abonnés. Restez branchés sur cleboa.com. Bonne suite de programme. Je vous embrasse. Bye bye.